Kristo. Merci beaucoup. Merci. Eza plaisir makasi. Tolapambola libota Badadi. Makasi mpo te ndenge boza na kondima, facile te mpona kopengwisa monene ya Baladingi 1 ole otondi te, yo nde okokweya. Bango baza toujours wana vraiment. Amen libota. Amen bandeko na Kristo. Merci beaucoup. Merci. Eza plaisir makasi. Eza plaisir makasi na patience boza nango banda tokoti ero mpona kozela boye ya delegation. Vraiment, soki moto aza kondima te, bokoka kolemba deja. Amen. C'est pas facile de banda tongo ti ero di 17 heures. Ce n'est pas facile. Na patience na boboto baza nango na accueil très chaleureux, kola pambola libota Badadi. On est tellement unis. On est tellement unis. Que Dieu vous bénisse encore davantage. C'est vrai, libota Badadingi e bazala na molende, bazalaka na mpiko ya kosakana te. Eya butu, eya moi, baza na kati. Bozala toujours au four et au moulin. Bosalaka plaisir quand même ya libota. Plaisir makasi mpo te ndenge boza na kondima, facile te mpona kopengwisa monene ya Baladingi 1 ole otondi te, yo nde okokweya. Bango baza toujours wana vraiment. Amen libota. Est-ce qu'on peut encore dire, parce que depuis tobandi tournée, tobandi na Nunga et ça prend fin esili à Badalingi 1. Bien que baéglise mosusu ezalaki par surprise, brusquement, mais soki tozalaka na baéglise oyo batangaki nde tosi tolekaki. Mpe Nkolo apesaki déjà signe na likolo, signe emonanaki déjà na likolo mokolo elobi na nyonso baza béni directement. Yawe alimonisa vraiment une fois de plus, bongengisi na esika, bochange na allure. Je m'étais étonné, oh, esika yango ekomi boye ndenge nini? C'est vrai que vraiment boza toujours na molende. Plus tard boluka kaka place, mais merci na libota. Omoni période mosusu mbonge elekaki awa, famille baza quand même na bolingo mpona liloba bobia senge todéplace, mais libota babi eza biso tozopesa mpona Nzambe na biso, mpo milimu na bato ebika. Mais quel courage so na bafamille, quel amour so na bafamille so balinga aloba bakende na bango, mais libota babi jamais, toyamba Nzambe na biso, tokorater lipamboli te. Nkolo amonaka famille, amonaka libota. Amen. Bandeko na Kristo, liloba bozolanda eza uniquement mpona lobiko ya bomoi ya se awa. Moto moko akosa bino te, mpo batunaka bino banda okenda kuna ozwa nini? Bon, ye alingi ozwa nini awa? Moto na moto azoluka kaka royaume de cieux. Mokolo ya suka atomona mboka na ya botikela biloko nyonso ya mokili awa. Eza église ya prospérité te, eza église ya abondance te, eza église ya kofuluka te. Mokolo ya suka molimo ebika. Amen. Mais koma bakomisi église elokolaka nganga, nasambela mpo nazwa libala, biloko nyonso, libala, mimbongo, poto, baclasse, bana, eza biloko bapakano balukaka yango. Jésus alobi: toutes ces choses là ce sont les païens qui les recherchent. Nzambe epesanga libala, païen. Nzambe epesanga mbongo, païen. Nzambe nazwa bilamba nalata, nakoma bien, nalia natonda, païen. Nzambe nakende poto, païen. Nzambe na ngai nazwa diplôme, namona mpo nayeba kozali Nzambe. Diplôme nde koyebisa ye aza Nzambe? Mpona moponami na solo, azala premier, azala le dernier, mokano na ya. Amen. Libota, lilobo boyambi rien que mokolo ya suka molimo no ebika. Molimo, c'est quoi? Entre temps boti kolala, etikali moke, exercice encore ya kolala ye mpona essai ya liwa. Nzoto nyonso eza na jour ebandaki, eza na jour mpe ekosuka, obligatoire. Mais nzoto soki elali, mais botala bandoto, soki totuni bandoto bolotaki na butu ya lelo, ekozala même sang ekobima awa. Âme yango wana nde ebiti ya liloba oyo. Âme wana eza mpona nzoto, liloba eza mpona nzoto te. Mais moto alukaka valeur ya âme, Nzambe atikaka ye te, asungaka ye na nio. Botala kula Salomo, Nzambe abimeli, Nzambe abimela, bon, Nzambe abimeli libota Badadingi: bosenga nyonso bolingi. Mingi bakosenga awa: benda, bika, kende, mata. Nzambe, Nzambe, mimbongo na nga mikolo etambolaka te. Nzambe, Nzambe, bana bazoya te. Nzambe, Nzambe, frère banda akenda Angola. Nzambe, Seigneur, nga mpenza diplôme narataki, baninga na bakendaki, ata bakenda, ata bazwa. Nzambe, Nzambe, bana. Makambo ebele ekosengama awa. So tokomi yango, livre ekoma moke. Mais Salomo, Nzambe abisenga, asengeka maye, mais na ndenge asengaki mayele, nini azangaki? Nyonso ya mokili. Salomo, na lelo moto akokana na ye aza te. Mais ezopesa bato mayele te, ata examen de conscience te, ata leçon te. Kaka lelo babomaka nzoto, babombaka nzoto. Nkolo, naza malade. Bongo ye ayebi te koza malade? Oyo basengaka, donc bakokomisa Nzambe lokola Nzambe aza ignorant. Notre Dieu connaît le tout, tous vos problèmes, il connaît même le problème qui sera l'année prochaine, il connaît. Mais ba problème nionso meme na malade oyo oyebi te ayebi. Soki alingi alongola akolongola soki alingi soki alingi te ata un an eza kaka. Amen bandeko na Kristo. Nzambe libota bazo souffrir esi ayebi te ye amoni te ye okomisa Nzambe ignorant. Bino bokomisa Nzambe na bino aza na pouvoir nionso. Opesaka lokumu mpe matondi epai na Tata. Parce que ye nde moto aza kotambwisa bino na mokili ya mabunga, mokili ya pasi. Ba bien materiel nyonso, mbongo, babala, bana, poto, classe, yango wana ezopesa bato kokabwana, lolendo, koswana, bitumba. Lelo mboka eza envahi na est jusqu'à présent mpo na richesse terrestre. Soki ezalaka te, bakobundisa mboka na bino wapi? Mais mawa bokoma na mboka, bobotami na mboka yango etonda na biloko yango pasi na pasi. Omoni te? Et pourquoi kowela yango? Bato pe bazoya koluka yango, bazwa ata biloko batika bato. Non, na biloko kokende na bato koboma. Mais pourquoi le monde a toujours ete comme cela? Pourquoi le monde a toujours ete monde? Mais quand est-ce que les habitants de la terre vont avoir la paix? Malgré tout Nzambe alingaka kimia ezala, mais bato balingi na bango kimia te. Bandeko na Kristo, bozala na kondima. Tala bato bawelaka biloko ya mokili. Awa toki Matadi Kibala awa mpe ale Nzambe na coin ya eglise. Mais soki liloba ebatelaka te, botala protection ya liloba. Mwana liloba ata moko te, mais na coin ya liloba. Botala, tala kobatela na yawe. Semaine va passer boto enlever sere moko. Tambwisa banda 20h, 20h, 22h, 23h. Mais makelele tozoyoka bato nani bazotya makelele na epa na yo banda tobandaki nayoka makelele mais likambo nini batala bana yo bato basimbaka bango te totika yawe bakele bamosusu tomwana liloba batiki babakele na sacre kamata bino bazongo ya liloba batiki mwana bana liloba batiki oyo bakendeki bamemaki oyo batikalaki kuna baki wapi enlèvement Nzambe abatelaka. Courant e sauter. Baninga batikaki mwa message, bana mwana botikala wana ba batokisa matesu ntango na baya na kangi na kolia. Mwana atikala wana ba fufu ntango na baya na kaka batokisa. Mwana batikaki mwa mbeda na ndako mawa trop pe à leurs âmes. Bakeka ndenge wana. Biso babilengelaki te. So bazonanaka bisambela bisambela sambela. Milimo na bango sikoyo eza wapi frère na sœur? Tala Na place ya liloba bana liloba baye culte matinal bango wana bake bazala ba premier victime na ata moko te ndenge mpe mataliki bana baza toujours pembeni ya ndeko na bino vraiment basalaki tout ti basombi place wana 60 000 bango moko kotonga bango moko mais quelle grâce. Mais je souhaite que bino mpe un jour betombwana bozala mpe ndenge wana. C'est vrai. Ekozala toujours na bolingo mais eka moyen ba moyen ezo sala l'effort mais tout eza possible po Nkolo asunga bino. Bien-aimé, n'aimez pas le monde avec les choses qui s'y trouvent. Bolingaka mokili te, balingami. Kristo abengi baoyo baponami na ye, balingami na ye. Moto aza bien-aimé ya Nzambe, atala biloko ya mokili pamba. Ozala bien-aimé du Seigneur, s'il vous plaît. Kotia mention na biloko ya mokili te na motema. Eye ça va, eye te ça va. Eye merci notre Dieu. Eye te merci Seigneur. Ça suffit. Chaque jour s'il vous appelle. Merci na molende na mpiko boza nango. Yika mpiko na liloba. Oh, batuna koyo banda okenda kuna ozwa nini? Yebisa ye wana retard, nasi nazwa royaume de cieux. Royaume de cieux bazwaka yango na nzoto, nzoto kolala, molimo eke na riche na Lazare, riche na lelo angangaka na sufulu na moto na libulu na lifelo. Tala Lazare ti lelo, banda histoire wana ekomama Ti lelo aza na terre malamu na bokonzi na likolo. Ko hériter bokonzi ya likolo eleki nyonso, frère de sœur. Yango na boyika mpiko. Oyo balingaka nakoloba bato baza kolinga mbongo mbongo mbongo, kende na bisambelo wana kozwa mbongo rapidement, ezalaka na yango po bisimbasimba oyo ezalaka na bisika mingi. Bafulaka bato na bango, mais awa bakofula yo te awa. Malembe malembe. Lentement. Amen libota. Amen. Bana ne bana wana bazalaka bato pamba, bana wana bazalaka na mayele te. Mais moto ya malamu, moto ya bwanya akokolisa mpe bana na kondima, akokolisa bana mpe bayeba mosala, akokolisa mpe bana bayeba qu'est-ce qu'il faut pour gagner la vie. Amen, bandeko na Kristo. Makambo nyonso, frères et sœurs, talela kaka ya okolamuki na pasi. Merci Seigneur, yo moko ayebi ndenge ye, yo moko ayebi ndenge olongola yango. Ata ekosala 5 mois, etali yo moko. Nzambe na biso, nzoto eza ya yo moko. Bino nyonso nde boza wana, bozalaka elamba ya tata. Nga nasi amona elamba ne robe na yo esengi nga robe, namoni naza saleté, sokolanga. Nani nasi amona pantalon elobi ke otienga fer, otianga fer? Mokolo yo moko, mokolo ya elamba, yo moko ozobongisa, yo moko otya yango ntina mal, yo moko otya makambo nyonso ya elamba ozobongisa. Yo nde oza wana, frère, sœur, oza elamba ya ndenge kaka bino bolataka bilamba. Oza nango 20, lelo nakolata oyo ndenge seye basala, lelo nakolata Jean. Si ozotambola na pasi no, mais asi akoti kati na yo, bo batiola yo, mawa na bango. Lobi nakolata Marie Thérèse, alati yo. Ah, mikolo nakomi bien, Nzambe akosalelanga, alati yo, asi alati yo déjà, waya kotoucher yo, mawa na ye. Pourquoi binyokola nzoto? Nzambe, ozomona mpasi na nga te, nga nazosouffrir. Nzambe kolokolo, okomisa Nzambe lokola ayebi makambo te. Bino boyebake Nzambe na bino ayebi nyonso, aza na makoki ya kolongola nyonso, ata lelo, ata lobi, ata ezali un an, yo moko ayebi. Banga te, lenga te, talela ya ate kutu Nzambe na bomoi amimonisa na kati ya bino. Yango wana boseka tout temps ke bolingo etombwa na kati na bino, kondima etombwa na tout le temps, mpo monguna mpe aza butu moi oza ke mpo na koluka kozimbisa bino, mpo na koluka kolengola bino. Kolanda masengeli ya bato ya mokili te, bozimbisama te. Wana nzela boza nango tout droit kina royaume de moko te. Église moko te koya koleka likolo ya église oyo, bakozwa kutu place valeur église oyo te. Yango wana zala toujours na souci te na kati ya motema na yo, tonda toujours na esengo tout le temps, quelle que soit difficulté, quel que soit problème, quel que soit tumulte. Tika bato ya mokili basakana, mais jour viendra, rira mieux celui qui rira le dernier. Ata baseki bino, tika baseka, mais viendra un jour koseka na bango ekozonga na mawa, mawa na bino ebonga na ese. Landa liloba, lemba te, frères et sœurs, Nkolo akopambola. Nzambe ya bomoi, Tata moza asali kona se bato mpe likumpu eke mboka na bule Yawe. Nzambe na bomoi, nyonso na kati ya bapona nyonso ekopona kati na etando nyonso oyo, nguya Molimo Santo esala moko na moko mpo lelo etanda liboso ya libota. Bwale pasi minyoko, Yawe Nzambe na bomoi, yo nde molongoli, yo nde mopesi kimia kati na mabota. Bima na kolonga mpona kolongisa libota no, Yawe Nzambe na bomoi. Nkembo ya likolo esalela moko na moko. Tika ete bolingo ya Tata, Mwana, Molimo Santo eka na likolo, eka na mpe kati ya libota na te. Tolimbisa mabunga na nyonso, eza bata masusu, otali mabunga wa kotelema ali nani. Yo nde bule ebusa libota na bongebene, Tata, ete nguya no mpe esengo na yo etondisama kati na libota na kombo na Yesu Kristo na Nazareth, na nguya Molimo Santo, libela libelaki na bongo na seko. Amen. Moto na kombo na Yesu Kristo na Nazareth. Merci libota ba 100% kola sala bino. Merci bilenge Ezekiel. Amen.